Mbote na mwana Kongo nyonso ezanga wabino mfumu wetu Mvuluzi Kimbangu. Lelo tozali le 28 du mois 2017 na ye lelo pona koyebisa bino vérité ya Congo. Vraiment toyebi situation se passer na Congo ke bazowela kibukonzi lelo yo biso nyonso toza ko luka nani oyo azali 4e président oyo Papa Kimbangu alaka kibiso. Merci na kobana na bandeli. Papa Kimbangu alobaka président libosa koya akoumela te na pouvoir. To mone papa Kasavuba yaki aumela ki te na pouvoir. To ena président oyo tolobi ya mibale akoumela. Metanga koumela akeno kufa na libanda. Mobutu aumeli pe akufi akufa na Maroc. To comme un troisième président to bengi Désiré Kabila. Balobi aye akoumela te. Mais bakoboma ye yepe Désiré Kabila yepe aumelite babomiye mena sima Désiré Kabila amemaki sac na izaki na nyoka ekoti na ndako tanga ye na sac na ndako nyoka ngo eyoko soye Désiré Kabila kufi nyoka ngo kombo na ye Hippolyte Kanambe Rwandais Tutsi abomiye alokoti pouvoir alobi yami alobi tango président Emine akoya akolokota pouvoir soka lokoti pouvoir akolinga sukolongo na pouvoir te akoditama yango tozomona Hippolyte Kanambe ditami azolinga na kolinga kolongo na pouvoir te. Et puis il y a deuxième akosala nini akobebisa mboka nyonso akotangisa makila akoboma akosasa akosala massacre moko impossible na Congo. Toza komona Hippolyte Kanambe azoboma abebisi Congo akomisi salite mboke bebi pona nini azana mission secret oyo ayaki nango ya Kagame na Museveni. Troisième toyeko balobi bana Congo bakonyokama bakomona pasi bakolela muno kwa mboka bakosouffrir mayele kosila bango bakoma lokoso mbongo bakokoma soki lolengeni bakolingana te bango na bango. Sima wana kanda ya pasi kokota peuple akobengana Hippolyte Kanambe président wana nde akoya kokima. Sikoyo ya mitanu balobi président na soka ye akocha kimia akocha pe président wana mutakotonga mboka président onani ye wana ongana tango nyoso mfumu wetu Mvuluzi na biyepsa kabinoke I kombo na ye mfumu Honoré Ngwanda Nzambo. Lelo sokinga lelo na ye le 28 du mois 2017 neko pesa bino ba prophétie ya Papa Honoré Ngwanda oya 4e président oyo Papa Kimbangu alaka kibiso. Bana Congo, bana bilaka, bana résistance. Na Congo to sambelaka mingi. To saba sala nzambe bele ya solo boyebi Saint-Esprit, boyebi ndenge nzamba révélaka muntu na bandoto, boyebi ndenge nzamba apesa biso ba message na ba vision, boyebi ndenge nzambe alobelaka biso na nzela ya Saint-Esprit kata bombo ina biso. Ya solo ngai mfumu wetu Kimbangu. Même Seigneur Jésus-Christ, même Papa Simo Kimbangu, likolo ya ba prophétie, likolo ya ba songe, likolo ya ba message banozo pa ya tata Nzambe, azo pesa na peuple israélien, na peuple ya Congo. Kasi babengaka ye mutu aza normalité, babengaka ye aza liboma, babengaka ye ba qualifier na ba situation nyonso mokili. Lokola pe ndenge bosala ka pe pa ina ngai moko mfumu wetu Mvuluzi Kimbangu na kati ya mokili awa na mboka Finlande Helsinki. Merci bana Congo, bana bilaka, bana résistance. Message oyo ezali pona mwana nyonso ya vraie résistance wazo bunda bitumba ya Congo na solo pe na makila na yemoko pe na loposo. Papa Kimbangu alobaki bana nga bakene libanda. Bakosoma yela mundele. Bakotanga kuna. Bakozonga bana bilaka, bango bayo tonga Congo. Mena kati ya bana wana bakoyena mukonzi moko. Mukonzi ngo nani? Kombo na ye mfumu Honoré Ngwanda Nzambo. Pe na kati ya mukonzi wana tango bana likibilaka bakoya na prophète moko kati na bango envoyé moko divin akozala kati na bango kombo na nani mfumu wetu Mvuluzi Kimbangu. Yango lelo ngai mfumu wetu Mvuluzi Kimbangu na yeko yebisa bino ba message ya Papa Honoré Ngwanda na bani na première prophétie na ye
Oyo ya 4 présidents oyo ndenge tata Nzambe azopesa biso bana ya Congo botanga mingi bosambela mingi bolelaka pa ya Nzambe na kombo ya Seigneur Jésus de Nazareth pe na kombo ya Père Saint-Esprit po ete Nzamba révéler bino ba vérité ya mabele ya Congo pe ndepe oteya ka batu na kata mangomba po ete lobi babongoma bayeba monena ya Nzambe pe bayeba kotambola na vérité pe na mensonge te kata munoko na bango. Merci bana Congo. Tokomi la première prophétie. Il y a le 18 mois 2007, ndenge na zwaka, papa Honoré Ngwanda, a utaki na Samabele, nzela mo na Samabele, e uta Équateur, ti na mboka Kinshasa, nakata tanga komi nakata Kinshasa, abimi na Samabele, na moni entourage na ye ba jeune ba entouraki ye, ba fansi na kiti, yende o babengi mokonzi ya Congo, na pesi mbote na lobi. Papa Diangenda tindingai, papa Kimbangu pa tindingai epai na yo, na yeko tiko message oyo uti pa na bango. Est-ce que wa d'accord na message wana? Papa Honoré Ngwanda ndimaki message wana, pe na lobela ke oyo nyonso singela ki na lobela ye, pe na bandi ko trembler nzoto nyonso, na pesi mbote, après neko lamuka tala mukonzi ya Congo. To yeko landa na ba vision mususu, toko le vision mususu, papa Ngwanda Asaki na réunion munene na bana Congo esika nyonso pembene na monaki mama na monaki mama kombo kimingai papa Ngwanda bazo débattre problème à Congo ya ko libérer Congo mais na mir papa Ngwanda na sima na mir tomoni carte Congo ebimi eza obete éclairage et telemi na mutu ya papa Honoré Ngwanda elingo lakisa mukumba ya Congo ba pesa ngo papa Honoré Ngwanda abundela a libérer bana Congo na ba pasi nyonso zomona po ete lobby biso nyonso to sepela to koma na sengo na kata Congo pe Congo ezo na maboko na biso parce que papa Kimbanga lobaki Congo esikezali mwana kolo mabele oya kokamba Congo azala père et mère ya makila moko pe na gouvernement père et mère na makila moko pe na armée père et mère na makila moko mopaya akoko diriger Congo te ezali interdit soki bomoni muto ayeli bino ke na sima na ye l'étranger bana kati boye baka aye po bebisa Congo prophétie Simo Kimbangu et pese maki modèle wana te yango moni mukumba et pa papa Honoré Ngwanda za ko bunda na vérité nyonso po te lobby to libérer Congo na comme la prophétie ya misatu papa Kimbangu azwaki ngai mfumu wetu papa Honoré Ngwanda ake kotika biso na nkambe papa Kangani alobi tala président onga na poni yeyo tala mosala Nzambe onga na poni yeyo ya Saint-Esprit oyo bako travailler na esika moko pe bazana maboko na yo ça veut dire bosomona ke papa Ngwanda papa Kimbangu mtaponi ye bakenda kotika ye na nkamba na comme na 4e prophétie papa Kimbangu atingi message alobi boye mwana ya Congo nyonso fona ye etala esika Honoré Ngwanda azali fona ye etala esika Honoré Ngwanda azali po ete yimta poni et puis soki papa Ngwanda komi na kati ya mabele ya Congo abosane loko yote bako travailler na papa Mwanda Ntsemi elongo bako sala ne elongo na kati ya gouvernement ya Congo botala message ya papa Honoré Ngwanda ya papa Simo Kimbangu eza kitoko mingi na ekozwa 5e prophétie papa Ngwanda fandaki na kiti na likolo na ye Simo Kimbangu telemi na liputa na ye na mfumu wetu na liputa na ye bana Congo libosa papa Honoré Ngwanda na sima bana Congo tomonaki ba parti politique nyonso Congo baza ko bunda trouble koti bazo bomana bazo wila pouvoir mais papa Kimbangu lobeli ba peuple congolais botala gauche te botala pembeni botala droite te botala sima te fona bino etala liboso esiko Honoré Ngwanda zali parce que yende mutu na poni abundela Congo yende mutu na pesi pouvoir yende akolongola biso na pasi na misère na kufa nyonso zeli kata Congo mwana Congo nyonso misu na yo etala Honoré Ngwanda esika zali pote yende mutu ba pesi mission spéciale pona mabele ya Congo mais soki bomoni mutu aye alingi diaboliser papa Honoré Ngwanda boye barake mission wana etali yete epesa meli yete alingi bebisa bitumba ya kati ya Congo to comme la 6e prophétie papa Diangenda akuta na papa Honoré Ngwanda apesi ye mbote na mbote apesa ki na kati ya liboko simba ki eloko moko za libanga tanga apesi ye mbote etika na maboka papa Honoré Ngwanda ayisi papa Honoré Ngwanda boye na peso kibokondi
Congo okokamba yango yondo ko tia kimia makamno se pa ina yo mais tosa maloba na ngai mfumu wetu Kimbangu akozala tangu nso pembe na yo pote biso papa to fandi na kati ya mfumu wetu Mvuluzi Kimbangu soko bwaki mfumu wetu Mvuluzi Kimbangu biso pe papa to rejeter yo. Il faut obéir oyo mfumu wetu Kimbangu abanda ko pesa yo pote biso to kolobaka epai kati na ye ya ko transmettre epai na yo. Papa Ngwanda fane na kiti ya nord alati kibukonza bitenia ba roi a nord biloko nyonso na se ya kiti na ye batiaki posa léopard ya pouvoir divine oyo ya biso ba africain ya Saint-Esprit ndenge ezalaka. Tokeyi sikoyo na septième prophétie oyo ba utalisa biso papa Diangenda ayebisinga yi mfumu wetu na kati nkamba kende ko bengela nga papa Honoré Ngwanda aya noki pose tangu ne koki nazo zela ye ngala lui papa na yebesika fandaka na ke ko benga papa Honoré Ngwanda po aya kokisa mission na ye ya kibukonzi na ye na kati ya Congo mwana Congo nyose foi bake papa Ngwanda foi besika wana bazako zela yo maboko efongama apareko bana resistance bana bilaka nyosa Congo boyebake papa Ngwanda bazo zela ye maboko efongama na kati ya nkamba epa ya papa Diangenda papa Kimbangu epa ya papa Kiangani akende akokisa prophétie mission oyo bapesa kiye tokomi na 8e prophétie ya solo bana Congo na centre d'accueil ya Kasavubu to salaki biso nyonso papa Honoré Ngwanda papa Kimbangu papa Kisolokele papa Diangenda Diadungana biso nyonso na mama Mwilu kia wanga nzitani pe ba resistant nyonso pe bana nyonso apareko pe papa Ngwanda lati bilamba ya vert blanc ba kimbangiste biso nyonso zoki na kati to lati bilamba ya vert blanc ba kimbangiste tala esengo papa Kimbangu azwi maloba alobi boye na yeko talisa bino mukonzi onga na tindeli bino mukonzi asika onga na poneli bino roi divin ona lakaki bino yeyo na kombo ya mfumu wetu Mvuluzi Kimbangu kembo ezalaki na kati ya centre d'accueil ya Kimbangiste na Kinshasa vraiment papa Kimbangu azwa lokumu toyekoma na 9e prophétie papa Kimbangu mfumu wetu papa Kiangani bake okuta na papa Honoré Ngwanda bapesi ye drapeau ya Congo poete yazali président oyo bawuti kopona yende oyo mukumba ya Congo epesa melinde ye toyekoma na 10e prophétie papa Kimbangu aye kopesa fongo la Congo na maboko ya mfumu wetu akei na Congo akiti akuta na papa Honoré Ngwanda a transmettre fongo la ya Congo apesi na maboko pote yende mutu baponi yende mutu akotamusa Congo yende akotia kimia yende akosokola Congo yende akotangisa bana yende oyo akobongisa Congo kwa bopeto oyo salite nyonso Hippolyte Kanamba tikali ko sala massacre nyonso pote lobito sepela biso nyonso bana ya Congo na 11e prophétie papa Ngwanda na kati ya palais du peuple ya solo azokata serment na livre moko ya verbe koma Kimbangu tangu wana bana Congo bino boponaki ye na élection parce que élection oyo tokoleka ezali élection transparente libre mupaya azalate pe mupaya azalate tutika biso so bana Congo ezana armée wana tangu wana papa Ngwanda akopasi na élection mais tata Nzambe papa Kimbangu akosunga ye akozwa akokata serment na livre ya Kimbangu kasi na sima papa Honoré Ngwanda mutatelema kezaki ngai mfumu wetu na telema kina sima na lataki bilamba ya papa Simo Kimbangu ya Maputa Nzambe azwa lokumu tikete mokano na papa Simo Kimbangu ya Nzambe akelaki kolose ekokisama tokomi na 12e prophétie ya solo na kisasa nkembo toza kosepela papa Kiangani mfumu wetu papa Honoré Ngwanda tofande sika moko libosa peuple congolais ya bana nyonso kintwadi oyo nyonso papa Kimbangu a révélé kibiso oyo nyonso apesa kibiso na diaspora na Europe biso nyonso ekokisami na Congo papa Ngwanda missionnaire ekomi accompli toyekoma na 13e prophétie papa Ngwanda na kata stade de martyr azopesa sakola azako pesa defa peuple congolais azako loba talaba na esengo alakisi ke yende mwana mabela Congo azoso na peuple na esengo na sentiment nyonso bana Congo ba beti maboko sima nango papa Ngwanda na ba Sudan mikuse le chérubin bakei ngai mfumu wetu na zwi maloba na komi ko na peuple na komi ko yebisa peuple vérité Kimbangu oya lobela kinga na poto oya lobela ngai uta mboka Felande oya talisaki ngai uta
na Europe na kata diaspora na ba résistant nyonso vraiment bana Congo bazalaki na esengo na 14e prophétie. Papa Honoré Ngwanda zo tambula ne bale ya Congo na fleuve Congo bozomona wana bateau moko ezali ya pembe eza na couleur ya vert blanc eza na drapeau na kati na ba politiciens nyonso ya Congo ba otambula ensemble pe na mona ki keke mindele na kati wana ezalaki esengo de or pembe ne bale tala batu ne esengo baza ko sepela na mutu oyo Papa Kimbangu atinzeli biso na kati ya mabele ya Congo na ekoma na 15e prophétie ya solo bana bilaka to sako bunda biso na kata résistance toyebi bitumbe sama kasi toyebi ke diaspora ezako ningana toyebi ke ki politique na tindi bato a corrompre bato ndenge na ndenge ba créer ba parti politique ba créer ba groupe de résistance ba créer biloko ndenge na ndenge mais kasi Papa Ngwanda mission ezaki accompli na kata mabele ya Congo baso la kisana kata report anjili biso ba résistance nangai ndeko na bino mfumu wetu Mvulusi Kimbangu tokiti na kata aéroport njili biso nyonso Papa Honoré Ngwanda na Mama Marie José Lingomba na kata aéroport njili bazo zela biso tokiti ngai mfumu wetu na kata bilamba ya Simon Kimbangu complet nango na tapis ya rouge nazo tambla likolo tapis Papa Kimbangu Papa Honoré Ngwanda ya yambi biso na esengo nyonso ti na ndenge tokendaki na kata palais de marbre na sengo nyonso mission eza accompli bana bilaka oyo mfumu Kimbangu alakaki na 1921 ke bana na bakotanga bakosoma yele pe bakozonga mboka bakotonga mboka Congo bakoma milokola mindele ezali bana wana oyo baza kata résistance na sima ya Papa Honoré Ngwanda Nzambo na ye na 16e prophétie Papa Ngwanda na kata Congo azo na ba soda nyusa Congo azo pesa bango mibeko azo talisa bango ndenge na otambusa Congo ndenge nini na ko protéger peuple ndenge nini mupaya okoza na mupaya na okoza na mwana Congo vraiment bana soda ba sepela ki mingi ba kine sengo na mateya nyonso Ngwanda teya ki bango to ko ba 17e prophétie Papa Ngwanda azo na étudiant bana inikine, bana campus, bana louvanium, bana école primaire, bana humanité, bino nyonso na Papa Honoré Ngwanda azote ya bino ndenge boko tanga classe, ndenge boko zala ndenge boko diriger mboka, ndenge nini boko zala pona ko protéger pays na bino moko, ndenge nini atei bino lakisi bino nationaliste, ndenge boko zala nationaliste na kata mokili. Vraiment ezalaki sengo nzambe ya Papa Kimbangu azwa lokumu na ye koma na 18e prophétie Papa Ngwanda na stade de martyr tala ba mama nyosa Congo botondi Papa Ngwanda na Mama Marie José Ngomba na mama na ngai candidat keke baza ko teya peuple bazo teya ba mama ndenge nini mama ko za na kata Congo ndenge nini mama ko za devant étranger ndenge nini mama ko za la devant bana na ye ndenge nini ko dike bana nation ndenge nini ko landa exemple ya mama Mwilu ndenge atikele ko tonga Lingomba yope mama ndenge nini ko tonga Congo vraiment ezalaki singo mingi na oyo nyonso Papa Kimbangu apesa kibiso na 19e prophétie Papa Ngwanda azosolo na ba papa nyonso sur na stade du martyr mibali nyonso batata nyonso Papa Kimbangu azotanga Papa Ngwanda azotangisa bango azotalisa bango ndenge ni mobali azalaka pona kobundela mboka ndenge nini mobali esengela zala fidèle na patrie na ye ndenge nini mobali akozala traître te ako trahir patrie na ye te tala biloko yo Papa Kimbangu nzambe abolinga zoteya ngai pa zo révéler ngai to komi na 20e prophétie basoda kisa Papa Ngwanda Papa balakisinga Papa Mobutu aza ko défendre peuple na ye aza ko bundela réunion moko ezaki na Kenya pona likambo ya Congo ba libérer Congo na mona bala moko Papa Mobutu ake alongoli bilambo alataki bilamba nyonso salité ya mabe nyonso longoli yango akomi na bilamba moko kitoko ya propre Papa Mobutu mako bongo ma komi Honoré Ngwanda bana moko Honoré Ngwanda komi koloba elingo loba nini pouvoir nyonso ava bapesa yango epa ya mutu bapesa na kambote bayambani nde ba transmettre pouvoir Papa Kasavubu tango atosaki mibeko oyo Papa Diangenda pesaki ete na trabelor akendaki de mal ba pesaki ba pona mal nini aponaki mal mabe bakomi na table ronde na Bruxelles balobi alobela bango makambu ya église
Kimbangiste Gis Kintwadi alobaki yangote. Abengisaki une église à Mandalala. Aya mukole fongomaka ayakate. Pouvoir nezaki rejeté. Tant azo transmettre Mobutu ke okomi colonel, boye boya pesi mbote bayambani a papa Kasavu ba transmettre pouvoir par Mobutu. Mobutu tant pouvoir est comme pas inaye. Il peut faire transmettre mais pas ya mutu mususu. Désiré Kabila ba pesa na kimbote te. Ata mukolo moko. Mbala moko Désiré bengani Mobutu. Mobutu akena na Togo. Na Togo kuna Mobutu atikeli maloba epa ya papa Honoré Ngwanda. Apesi yembote. Pouvoir ba transmettre epa ya Honoré Ngwanda. Yango bozomona Ngwanda zobonga Mobutu, Mobutu zobonga Ngwanda. Yango zomona Ngwanda ne mutayo cha pe kimia ndenge Mobutu achaka na 1960 kimia na Congo tangu désordre de Kotaka. Bana ya Congo, yango bozomona pouvoir ezo telengana. Bozo bomana, bozo wela pouvoir, eza pa na binote, pouvoir eza pa Honoré Ngwanda. Yango bozo mona, bazo luka ko Honoré Ngwanda, bazo ko kayete, bakoteli na ndaku, prophétie na pesa kango ba ko enlever mwasi na ye, pe bana na ye, ekokisami. Tomoni lelo oyo, apareko, baliki ba panza yango, oui, ba panzani, ba tumusu ba keyi, yango na lobaki, mbule betaki, ma ezo chola, mama kandido kekango chola, nga fumot na benda kiye, na mayuana, a chola kite. Yango de lo ezali accomplissement ekokisami. Kasi, to natika na prophétie na kati ya Congo, papa Honoré Ngwanda kokita, akotambola, kasi peuple congolais, akolingo boma papa Honoré Ngwanda, akobete masasi, kasi, ekosimba te kokota te, parce que prophétie mondiale, si monanaki déjà, mwana ya Congo. Mutu oyo bozo fingo Honoré Ngwanda. Oyo papa Honoré Ngwanda, papa Kimbangu, papa Diangenda, baponi ye ya solo bake pese pa papa di kenga na maboko na kati ya nkamba. Yende butu bozo chola, bozo ko finga. Bolingi bo panza apareko ko panza na te. Tanki ngai mfumu wetu. Papa Kimbangu zo révéler ngai kaka, papa Honoré Ngwanda na apareko. Parole na ngai, na munoko na ngai, na kotika kombo oyo te. Nyonso boko kima na pareko bokende libanda nyonso boko sala libanda ekozala zéro parce que mukumba ya train mukumba ya bateau mukumba ya Congo nyonso bapesa ko pa Honoré Ngwanda yende za mubundeli yende za libérateur ya peuple congolais yende a révéler biso vérité ya Congo soko Honoré Ngwanda alobela ke biso vérité te wuta 2007, 2006, 2004, tolika koyeba vérité ya Congo te. Soki lelo peuple congolais, ozo yo kanga, ozo landanga, ozo monangai. Soki lelo yo, ofongo mimi sou lelo oyo, oyebi vérité ya Congo, okomi résistance, ozo bunda, ozo telema, poza ko loba, ozo sala ba vidéo, ozo panza. Ezali Honoré Ngwanda Nzambo. Peuple congolais, kasi betela papa Honoré Ngwanda maboko, félicité ye. Asa unique président, unique mutu oyo a tieni biso lelo la vérité. Bandeko, bomata, bokita, ndenge nga mfumu wetu na beta katolo, pe na lobaka na nzela papa Simo Kimbangu ya papa Diangenda, papa Dialungana, muto ba poni, muto ba pesinga na bimisa peuple congolais. Na la vérité, na tali sa peuple congolais solo na ye, ezali Honoré Ngwanda. Mwana Congo, zala papa Honoré Ngwanda, simba ye, résistance, zala katina ye, batela papa Honoré Ngwanda, yende oya kocha, ako préparer ba vrai nationaliste ya lobby ya Congo. Tous les politiciens ba na Congo, basa ba mendiant, basa ba flatteur, basa ba escroc, basa ko sa peuple congolais. Na koyebi sa peuple congolais nyonso, Lubumbashi, Équateur, Kasai, Bandundu, Kisangani, Kinshasa, Kivu, boyebaka, ba politicien baza na Congo, baza ba flatteur, baza ba mendiant, baza bato bazo luka pouvoir, bazo luka mbongo, soki bazala ki ba vrai politicien de naissance du père et mère, banga benga na Hippolyte Kanambe na seconde. Lokola bazo kuangote, bazo lia ba mbongo, bazo kanga papa Honoré Ngwanda nzela, kasi ya Nzambe kotika la Nzambe,
ya bunzambe kotika la nzambe lokola papa Honoré Ngwanda bunzambe fandi kati na ye lumière fandi kati na ye akolonge tumba oyo bana Congo bopesa ngai mfumu wetu confiance na parole ona lobanga munoko na ngai pote na yebi nzambe wana malamu na yebi papa Kimbangu malamu na yebi Diangenda malamu na yebi papa Dialungana malamu papa Kisolokele malamu mama Mwilu malamu na yebi makamba nkamba malamu naza kimbangiste te na koma kimbangiste te Nasam la groupe de réveil na Maranatha et pas ya pasteur nangai moko et jeune sikanga na sambelaka ben révélation komelinga ya nkamba et komelinga ya Congo et komelinga ya makama papa Simo Kimbangu na salaboni ezali nzambe nazola na directive ya nzambe o ya pesingai yango bomona na tatolaka mikolo nyonso bana ya Congo tokomi na prophétie ya 21 Papa Kimbangu na mama Mwilu, papa Ngwanda na mama Marie-José Ngomba, baza ko solola. Tala ba chéribe ba ntouré bango. Baza ko solola. Bazo pesa papa Ngwanda mibeko. Bazo tosse bazo yebisa ndenge na otamusa mboka. Ndenge nini akoza deva peuple. Ndenge nini akosala musala bunzambe na kata Congo. Papa Kimbangu, papa Ngwanda nangai andimaki nyonso aboyaki loko mokote papa Diangenda pe papa mama Marie-José Ngomba andimaki nyonso. Mwana Congo bitumbeza mulayi toza kokende. Na pesi bino prophétie 21 prophéties Honoré Ngwanda ezali belé plus de 400 prophéties. Na ko loba nyonso te. Mais na pesi bino ezali essentiel. Po te boyeba nani oyo Kimbangu aponi ya solo tala ne tozo bundela. Na bakisi 22e prophétie oyo papa Honoré Ngwanda aso tambula na ba resana sima tala tozo kende tokoti zamba toleki tozo kende tokoti mai toleki tokoti nzela banzuba toleki tokoti mabulu toleki tokmati bangomba tokiti totambuli tala nzela za mulai tozo kende kaka Ngwanda liboso na biso tozo kende kaka Ngwanda lobi mfumu wetu est-ce que wa fongo la Congo simbiango ngana lobi oui nasala fongo la Congo na maboko na ngaya lobi mutu wana karate asawana asa susute kende no kili boso kendo fongo la porte wana papa Kimbangu apesa ki fongo na papa Honoré Ngwanda na ebisa ki bino na le 26 du mois 2006 Hippolyte Kanaba kanga ki porte a Congo na fongo la siko nani muta fongo la porte wana mwana Congo. Et ça Honoré Ngwanda. Na bisi no prophétie na ye. Yene mta fongo ni porte. Kasi yamu na koyebisa un peuple congolais. Tous à l'attentif. Ya solo. Ko umela oyo nzambe, ko umela oyo. Tosotala nani oyo azalo kosa mbongo. Nani oyo azalo kosa pouvoir. Nani oyo azali jaloux envers likambo nzamba pesi mwana na Honoré Ngwanda. Papa Diangenda yebisaki ngai na prophétie moko bona bakisi ya 23 alobi boye mfumu wetu oyo nyonso za lokolomo na kata résidence lokolomo libanda akosope futi na ye oyo nyonso makolo mibale za na kata résistance azobunda na vérité na solo penza na motema moko azolanda Honoré Ngwanda oyo azoloba akozana futi na ye ngana tuni papa Diangenda na nda yeba Honoré Ngwanda fanda ka wapi papa tu balubaka azana samai batu balubaka azasuki na mboka nini batu balubaka yebisanga fanda ka wapi papa Diangenda po bazalaki papa Diangenda papa Dialungana papa Kisolokele papa Diangenda mama Mwilu kya wanga nzitani na kata ndaku na ngai mfumu wetu na Helsinki yoka boyo kaliloba papa Diangenda lobi boye papa Ngwanda ngamu tunabate kaye biso batu tozala ye to simbiye to bomba ye afandaka esika na mboka ba le chérubin ndesika to bomba ye mutoko koma kuna tepe mutoko mona yete ti akokisa mission na ye yango bosomona papa Ngwanda na lobaka azamu ponda ya tata nzambe yo ozotala ngai mama tata yo muto finga Honoré Ngwanda yo muto lobaka ba bêtise moko c'est impossible si Honoré Ngwanda yo muto inventaka ba histoire si Honoré Ngwanda yo muto inventaka ba histoire sur combat résistance
Yo mto inventaka ba histoire sur oyo mfumu wetu Mvuluzi Kimbangu alobaka mikolo nyonso wuta abanda koloba na radio Chondo Bendele Horizon TV Bonsomi Lobiko et pas France et pas radio Bosembo na ba radio nyonso wana pepa na radio et pas Lisolo makambu nyonso wana loba lelo oyo peuple congolais et ça la mette résistance bozo bona ngote est-ce que mutu nini oyo azali boma ayaka koloba wuta 2006 lelo yo azo prophétiser makambu ya Congo alembaka te sur Simon Kimbangu, sur Papa Honoré Ngwanda, sur Papa Tshisekedi, sur Papa Mbemba, sur Papa Sakombi Ilongo. Nyonso oyo alobaki ekokisami bondi mangaite bondi Papa Honoré Ngwanda te na pesi bino sur Sakombi Ilongo ndenga yaki na le 33 mois 2006 ndenga yaki aoneli singi ko singa zile. Il fallait akima combat na Congo. Mais ya bimina yete. Yem tako yipsanga ke na prophétie alobi ke Kanambe azali mwana Désiré Kabila te. Ako boma, ako panza Congo. Azoko sasa makila na Congo ezo sopana. Mutala malobo na zoke le 33 mois 2006. Le 2017. Papa Sakombi wana akatiki bisote akufi. Il fallait bimina Congo. Ba pesi biso Papa Mbemba. Papa Mbemba prophétie na ibandaki na le 12-4 mois 2004. Ti na 2006. Aboy ko itosa maloba na ngai ba rejeté ye. Siko a se trouver wapi lelo yo. Asa na prison. Papa Tshisekedi le 7-9 mois 2007. Ba la question Papa Tshisekedi sa maladie. A aucune élection te, a aucune à président Congo te pour santé des habités. Mais a aucune élection. Nani balaksenga ebembe na ekufa na ye suka neza wapi a continue na sama bele na tika lelo na Papa Honoré Ngwanda le seul muntu na prophétie na tika na kata Congo mwimba ye wana mwana Congo ya mwana zisanga ke mususu te Papa Kimbangu zo révéler soki mutu ayele bino ke Papa Kimbangu atindi ngai ngande président Congo asa lukuta soki prophétie mo prophète moko abimi to envoyé moko abimi na Congo ngai nde batindi ngai na bimisa moko eza lukuta mutu asuka oya tikali akokokisa miso Papa Simon Kimbangu ezali Papa Honoré Ngwanda Nzambo oya Pareko oyo lelo bino oyo lelo yo bozonga opanza Pareko bino lelo oyo bozonga loba n'importe quoi sur Ngwanda kasi ngai mfumu wetu nazwaka na molimo na chaka na nzota musuni. Tout dans la Bible na nombre 12 3 4 6 Nzamba lobi nini ayebisi Moïse na kati na bino na kobota na kobimisa prophète moko koya na kolobele na songe pe na ba vision totali prophète ngo basela keze inani balobi eze koya nkolo Yesu Masiya na génération oyo keka otozali oyo nani oyo batindi nani oyo balakisi pona Congo nani balakisi roi divin nini oyo Papa Kimbangu sakolaka esprit na ngeko lata ye e kofanda kati na ye ngani mona kotambusa ye na bana ko révéler ba makamunyo sa Congo po Congo lubetelema ezali ngai yo nazo yipsa bino lelo mfumu wetu Mvuluzi Kimbangu Papa Kimbangu bana Congo oui toyebi mwanda ntsema bimaki asakoli abundeli mboka mais mwanda ntsemi na lobaka tangu nyonso ayeko bongisa nzela ya roi divin mwanda ntsemi ayeko bongisa nzela ya roi divin yende akozala yende mutu akoya kobimisa président ya kotonga Congo na bimiso Honoré Ngwanda ye wana na tomboli ye na talisi na peuple congolais roi divin wana akokende tina nkamba akokisa mission na nkata nkamba ye wana kombone mfumu wetu Mvuluzi Kimbangu Papa Kimbangu alobi lisusu mwanda ntsemi ako travailler na Honoré Ngwanda tango Honoré Ngwanda ako kamba mboka wana et puis ngai na soloki na mwanda ntsemi na ndako na ye na kata révélation to soloki likamba roi divin ya koya ya roi divin pe na pesa ke bilembo nyonso ya roi divin bosiko tolo banini
Ngana ina vérité. Ngana ndimaka basali nyonso nzamba Congo. Nandimaka bino oyo azana au travailler na vérité à Saint-Esprit. Félicitations. Oyo ba ange babimilaka ye. Félicitations. Oyo azo guérir ba maladie ya ndenge na puissance divine du ciel. Félicitations. Mais kasi likambu ya nzambe to sala attention. Saint-Esprit ezana lo lenge ne tangisa batu. Saint-Esprit ezana lo lenge ne révéla kabatu. Ce qui ont eu révélation à Saint-Esprit, mutu mususu pe nzambe ko utiliser ndenge musu à Saint-Esprit. Ce qui ont eu nzambe ba utiliser mutu mususu Saint-Esprit kasi po ye ba vérité na ye, il faut nzambe révéler yo. Ngai basala nzambe mingi basana Congo. Ya Saint-Esprit, nzambe talisinga bibale. Oyo vraiment basana loko nzambe, mais basana ba kimbangi c'était basana ba glorifier Seigneur Jésus de Nazareth. Et ça na jeune moko bimisika. Et ça na kulutu moko boye abandi mwakala. Nzambe akosunga ngai na kuta na bango pe to solola. Mwana Congo vraiment message na zalaki nango pona 4e président. Oyo bilembo nyonso 4e président yango na pesi bino o papa Kimbanga pesa kinga na kata révélation. Mwana ya Congo nazana mingi so koloba te ngai mfumo tumvuluzi na kata diaspora na Helsinki na kosenga na bana Congo nyonso na kata résistance nyonso. Papa Kimbanga sengi bino mikolo nyonso bino bana na kata diaspora bolobaka. Bokumisaka maman Kipa Vita. Bokumisaka papa Simo Kimbangu. Mais bozoko wa kotambola ndenge Simo Kimbangu zo senga binote. To tambola na makamba Kimbangu na ndenge ya maloba te, na ndenge ya poso nzoto te, mais to tambola na kata révélation. To ça va révéler. Olali na butu papa Kimbangu a révélé yo o lobby ya libanda. Olali na butu maman Kipa Vita a révélé yo au lobby libanda. Olali na butu Seigneur Jésus de Nazareth oyo ya poso ya mwindu aya révélé yo au lobby ya libanda. Yango batonga na zako luka bato na zo senga bato bazoka révélation divine de Dieu tout puissant du ciel. Bango nde onga yinda bango to yoka na malamu. Tala ndenge bobebisi komba na kata diaspora. Botanga komba Kimbangu, botanga futa Kimbangu, est-ce que vous avez révélé pas Kimbangu? Kimbangu ndatindi bino bolobaka. Ala kisi bino nani, kaka bino batutanga komba Kimbangu. Bino botanga komba maman Kipa Vita, kaka bino bofinga honore Ngwanda, kaka bino bochuka honore Ngwanda, kaka bino bondima honore Ngwanda te. Mais ça veut dire ngana ça bino que to bozo tambola na faux Kimbangu. Bo tambola na faux doctrine oyo ya ancêtre na biso oyo puissance divine kitela kibango. Oyo ayebi akumisaka Kimbangu ya solo Congo mubimba na basala nzambe nyonso soko zoka révélation Simo Kimbangu te fan soko révélation Simo Kimbangu te oyo azotali sonore Ngwanda nzambo ndeko na ngai ko tia peuple n'erreur te tosoluka Congo alobi etongwama Congo alobi ezonga ndenge zalaki tosoluka prophétie 1921 ya Simo Kimbangu ekokisama pe ekokisama na nzela mfumu wetu na mfumu honore Ngwanda nzambo na ba résistance oyo bazotamba na vérité nyonso na kata Congo mubimba. Mwana Congo toloba nini lisusu tala sima zonga moto mwana Congo tala sima zonga moto obungi nzela obungi nzela ngai mfumu wetu vérité na chini na mesa na laksi bino solo na kopesa ipa bana na ngai ya confiance bana na ngai oyo na sanga bango tangu nyonso bazoka ba révélation Simo Kimbangu bana na ngai oyo tokutana na bango na tia bango maboko na pesi bino mbote mingi Kimbangu révéla kabino amona na kati na bino bosikoyo na kozonga lisusu bana ya Congo botala oyo Hippolyte Kanambe azako sala. Pona nini papa Kimbanga bengani Hippolyte Kanambe na kata Congo? Pona nini Diangenda bimisi abengani Hippolyte Kanambe na kata Congo? Pona nini bana bilaka ba resana papa no ngwana ba bengani Hippolyte Kanambe na kata Congo? Bozo mona. Pona nini papa Kimbangu atindi maloba lobi Hippolyte Kanambe akokota susu na nkamba te. Poete kibukonzi nange fandi kuna. Pote Hippolyte Kanambe na motema na ye bitsa yelaki na Congo apanza Congo il faut aboma bana nanga nyosa ko silisa bango
bande konanga kimbangisa bozo kanga malamu bande konanga nkamba bozo la kanga malamu bande konanga mokoto bozo la kanga malamu Kimbangu alingi komona Hippolyte Kanambe na Congo te papa dengenda alingi komona Hippolyte Kanambe na Congo te bana Congo résistance na papa Honoré Ngwanda balingi komona Hippolyte Kanambe na Congo te ayeko panza Congo ayeko bebisa biso armée gouvernement Congo nyonso il faut que pas vrai Congolais père et mère armée à Congo nyonso il faut que pas bana Congo père et mère président il faut ça mwana Congo père et mère mwana Congo tozo kende wapi ngana pesi bino message oyo nazui ya papa Simon Kimbangu na fandaki nango mingi na loba mingi lelo na lobby uta na zwa ki révélation papa Honoré Ngwanda le 18 3 mois 2017 na lelo oyo 2017 na yeko de la vérité oyo pour être peuple congolais zonga na nzela na kosenga na ba mama nyonso mama Marianne Tungisa na Swede la muso ba mama la kisa bango nzela Honoré Ngwanda kotenga ma mukolo moko te mama Kanindo keke kotenga ma mukolo moko te mama Kati Botulu kotenga ma mukolo moko te ba mama nanga Bendele botenga ma mukolo moko te mama Seka kotenga ma mukolo moko te to bundela Congo oyo tokolonga ngai mfubu etu nasa na vérité ya Congo na lobaka et c'est pas na ngai boko imaginer te peuple congolais mutu ya banda ko loba uta 2006 makambu ya Congo ba prophétie ya Congo timo ya lelo yo esuko kisama ça comme milongo ya wana kufi et ça accomplir papa Mbembe ya wana comme milona boloko et ça accomplir papa ndimake ya papa Ngwanda papa Mbembe zela solo la lobaka ngo botuna papa Batelemi na Belgique muta MS Mbemba na ebisaka nini bobunda bobenga ni politique Kanambe basalaki yango te botuna papa Jean Paul Ekombole ya MLC na ebisaka bobunda bobenga ni politique Kanambe basalaki yango te lelo papa Ngwanda papa Mbemba la kombi wapi na boroko papa Tsekedi na ebisaki bande kona muso ya IDPS papa wana ke papa ke na élection te asa maladie santé sa bien te asa to benga ni politique Kanambe to ça a besoin na ye ya cerveau na mémoire na ye metala nzambe aponi yo to salela ye nzambe aponi yo bona ko yamba ningwana te ba IDPS est-ce que balakisa ibino makamako na molimo te bana Congo tala le papa Tshisekedi atiki biso akeyima et ça complique to tikela papa Honoré Ngwanda tozo bundela ye tokobundela ye ti tokolonga bitumba oyo mwana Congo o nazaki nango leloyo na china bino mesa bana résistance botelema bana résistance bolakisa bolingo na bino ya solo bolingi libération ya Congo mwana Congo nyonso mama tata mwana kende na Simon Honoré Ngwanda landa Honoré Ngwanda yende mutambusi na biso yende oyo akolongisa biso etumba tina ndenge tokoma Congo toko libérer vive Simon Kimbangu notre prophète vive Simon Kimbangu notre prophète vive Simon Kimbangu yende mulakisi nzela ya bitumba oyo ya Congo et pas ya mfumu wetu mvulisi Kimbangu na combo puissant ya Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Merci bana Congo na tikibino bozala mayele boyela mpiko bobatela papa Honoré Ngwanda oyo no sa uluka panza pareko akokende nzele za mukuse akozonga kasima epa ya Honoré Ngwanda. Merci tikete tata nzamba za nabino na kombo tata mwana pe tata molimo musantu amen ingeta